Kolia mbongo ya mowe likambo basale na muninga bino bolé yango bokaboli. Eza bêtise. Maman manda chante français compliqué ya ofinga ka vena so waze quoi. Eza mon français qui est compliqué. Les verbes qui sont incorruptibles. Là donc okozala bongo mutema mabe ndengwana pourquoi mbongo ba décorer muninga bino bolé mbongo. Vraiment c'est désolé et c'est désolant. Comme on a icône le roi général des forts a kundi sans que ba décorer. Voilà bino bozu mbongo ya muninga bo kaboli yango 1000 bo bata soni. Ba fana Jésus de Nios pas à la patient. Batu ba pesa ba position ba tourner na bango to kozonga na janvier. Biso zonga ki na sima na bango. Lo ba beti masolo ya le vieux manda o lo bio lo ba to yo ka ba tongo de banani. Batu wana ngambu wana ya côté so ya fali pour ba bagi bango ba kei. OK, donc obeta masola aigle. Aigle ndege. Aigle ngana bien ngozaka ndeke. Comment on obeta masola fali pupa. Anel ka ba no benga Anel ka kala la tala la tamba no benga Anel. C'est rana Jésus de Nios ça wenge mobimba la ba wera na ba jibe. OK, maître Gimson a daju comme ambassadeur ya Rumba. Ba pesi bango ba passeport diplomatique. Analyse ne cause à la nengeni sur sujet wana. Toyoka ko le padre ndenzamba Rumba. Oh le padre pourquoi pas te ba pesa ki yango le padre. Ba kena bango pesa yango maître Gimson a daju. Ambassadeur à musique congolaise, bango ba bige ya Rumba. Musique congolaise, oui, c'est la rumba. Mais rumba quand atteint des musique. Tout ça na gezma o tabetara ba R&B wana et aza congolais. Toi ba musique congolaise en général. Jésus de Nios auto ko parrainer. Hein? La rumba jungle to betaki devant UNESCO. Ma parrainaki Jésus de Nios comme père de la rumba. Ko ba vie bazate. Musique congolaise est comme un patrimoine national du Congo. Mutai aprestaki ki biso. Tu betaki na ngongo na zongo na rumba jungle. Jésus de Nios mutai mbonta betaki. Allez balobi Gims ambassadeur en musique congolaise. Donc biso no sona musique Gims abetaka R&B. Biso no so to betaka musique. Nous sommes des musiciens congolais. OK. Tous on a 7 notes de musique. Donc c'est la musique, pas la rumba. Babi qui est ambassadeur, où est le mal? Le patrimoine, on a pas sango aigle. Ndege na bango na balinga ba ezala ye, bango balinga bongo. Yozo ni suna solo aigle. Oui, ko sala playback. Et puis mboka batu oteke ba yombo bazwa coupe te ba longo. Ba raté ba bango yombo ti. Aigle lo bien lo bina bit. Camerounais ba siliki na makambo yo. Ya solo wa. Ah. Ba raté 3 penalty ba tchela. Jalousie te lo ra ba benga bino te bo. Jalousie biso ya Cameroun balinga biso to na Cameroun. On a tout li nanga juste la question que to beta li solo ndenge ni nomination ma solo à maître Gims. Mais yo sikoyo o memi biso ke na biso tsoyo zonga na aigle. La porque bino bolinga mingo beta mais aigle ça longo de na niveau beta na bino. Aigle comment beta na inosbi. Bango la bango bataba musique ba vi bo ba beta bamba undeni. Mba usuni. Bato ba beta ba vi wana fu ba ya ka pe kotondisa ba sala. Ke misiko ba ke na ndeni. Moi que bino omoni na moni on siko ke bino pena nde bo tchaka aigle kama kasi parce que to ko tchaba bango kate. Mo siko yo zongi sili. Na mona mise na bango moko boye a futela na mombele. Aleka na TV ba leki ba mise tout ya faire na standing. Aleki ba mise nyoso faire na koyemba. Abi Mati de Gaulle atata na chemise à $10 te Kenzo ya ye. Mbote na balandi nyonso obo pesa biso confiance et fidélité. Vous abonnez massivement na Royaume Info TV. Balobi ya ye moko le roi Charlie Sabaoth. Boba ki c'est la kae mingi le roi du Royaume Info TV. Nous de stars na bino yango. Anwe za la ka présenté par Kiria Kamba l'international de la presse. Na mibenga ka mingi mwana musala ya ba abonné nanga. Balobi mbote na l'homme selon le cœur de l'international hein et maître de Chinese depuis London. Il y a eu un mois qui ne raté jamais. My world, bambote, bisiko zape ba bon week-end na yo papa. Nous de stars na bino yango. Oh bo peut sa confiance, peut fidélité, peut s'abonner massivement et belé. Balobi Roméo Mwamba, le roi le lion. Ah balobi ya yango ane qui ne raté jamais. Molati Simonene et puis na light à l'international. Tant aux hommes na ba combinaison à solo bo. Peut sa merci na tonton Roméo Mwamba. Bambote bisika bozolanda biso nous de star na biso yango du solo to bengi saka ba musicien et belé ba artiste et belé ba za ba politicien banani ba défilaka sur plateau na biso lelo sur demande na bino ba abonné na biso bo pandi téléphone l'international to lingi to yoka ba news na za musika te na za déjà pembe na de Gaulle o azala ka mingi pas Jésus de nuance to meka un peu to beta bakati to meka to tambusa non le solo sur actualité ya mouvement sur actualité makambu ndenge ezoleka bino
moko boyebi kaka ndenge news de star na bino et salemaka. Bonjour de Gaulle. Ouais, bonjour international. Bonjour papa. Ça va la grâce en Zambé. Très bien vraiment. Donc yebika neto la muki de tamboli to tambola pe. Nzamba yebina nga tambusi bisoka donc kitoko vraiment en bonne santé. Ouais. Merci Balobi Kitoko pe en bonne santé. Page rose, joyeux anniversaire on a bébé Davina. Hein Balobi moi na Alici Lusala la Katangeze moi si nzoto pe minzoto koluka na otepo yo ne sika kozwate mat de Gaulle yo to lingi to meka peto beta kati na ye sur le solo actualité boni mouvement mamoye kendeni. Mouvement donc est très bien vraiment. Groupe Labino et Jésus de Nuance, groupe Ferrego là, avec Dynastie en place, donc toujours tambola qui tort ya rosaranate, toujours tambola pena très bien la grâce en Zambé, donc voilà. Ikolo masoloni eza ba côté kuna tozozela tozeli bozo banga na bino ko bimisa po boyoki ke l'autre là pas zo bimisa to ndenge ni. Non, biso banga batute. Biso banga batute. Surtout ça la boulot na biso pona batute, pona ba fan. Total la raté ngai kosu musique ngai ngembo musique etali biso te biso tozobwaka les disques Dynastie en place ba rejoindre déjà bientôt là donc on a déjà première volume ko attaquer ba tout déjà là ba parler ba yoka ba nzembo ya bien sanité te ba yoka ba nzembo ya bien ko ça ki yoka soni to va na moi na salon oyoki nzembo ti suka quoi kala mingi te voilà balobi kala mingi te masolongo ezopesa comment dirais-je ba musicien ba otiko za na problème moko bazana ngo ya matanga ya deux fois ba mbongo moko est circulé ba lié 25 000 bona boy to otiko silisa analyse wana na ye moko papa lo fombo de to yepe lisusu epa na yo étant que musicien pe congolais de to otiko silisa mission na vieux lo fombo ameki yepa lobeli analyse no ekuko za ndenge nini sur si parce que aux amoko ya ba musicien congolais vraiment et ça la passe pour le bibe ko yelanga kolia mbongo ya moweyi ya likambo basale la muninga bino bolé yango bokaboli eza bêtise maman manda chante français compliqué ya ofinga ka vena so waze quoi eza mon français est compliqué les verbes baki ya incorruptible yé donc yé mabe babi ada corrompu donc c'est compliqué là mon français donc vraiment désolé. Malobozolanda awa tolanda maka partout dans le monde entier. Là où tu n'as l'ingandé bongo balanda partout. Pour moi on le bekende. Voilà donc okozala bongo mitema ma bende voilà pourquoi bongo ba décorer moninga bino bolembongo. Vraiment c'est désolé et c'est désolant. Comme on a icône le roi général des forts a kundi sans que ba décorer. Donc azan négligé et pas ba mininga ne moko ba musicien. Tolinganite yango musique yango toza souffrir yango combattant na poto apelisi musique donc ce n'est pas la faute à batute toza mitema mabe ya kosaranate toi mitema mabe c'est ça yango to mona ba désara boye bo fana bino bozu mbongo ya muninga bo kaboli yango 1000 bo bata soni mbongo mukende wana ngai mbongo mona ko calculer ngo te $1000 na ko joya ngo na ko sala ngo ni kam na subi na zangi ni na ndako kuna na sombelo ko na bwaki tali bino bozu mbongo la bo calculer ngo bo ketsa ba provision na parler ba mikolo ndengo eza soni makasi vraiment balobi eza soni makasi parce que lisolongo pe tamboli mingi tozu déjà tant ko lobelango mingi to beta non ko lisola ba tourner de Gaulle ba tourner zo lega ndenge nini ko beta ma bozana ba tourner bozana makamfu po sala ko bon biso to loba su tourner te to lobaki te to kende Tanzanie Guinée to zongaki voilà si ko pe to zana ngo to zana biso nango mi to loba te wana wapi te to zo loba te mais bolo bati essayer batoto panzela tozolobate batu bazela bakomona Jésus de Nuance a prester partout en Afrique ba tourner pe ya Congo na ba Congo na biso ezali ya libanda pe ya Congo ezali donc ba fa na Jésus de Nuance pas à la patient batu ba pesa ba position ba tourner na bango to zonga na janvier biso zonga ki na sima na bango bango ba kendeki ni te batu ba lobaki bango ba zonga ti janvier mais biso zonga sima na bango malgré to lobaki te yo lobi oloba beti masolo ya le vieux manda olobi oloba to yo ka pe batongo de banani batu wana ngambu wana ya côté so ya fali pa babaki bango ba kei OK donc obeta masolo aigle
aigle ndeke aigle nga na bien ngozaka ndeke comment on a biso la fali pupa anel ka bano benga anel kakala la tala la tamba bano benga anel sera na Jésus de Nion sala wenge mobimba la ba wera na ba jibe voilà donc balobai ba okende ba kozonga sima na biso no biso to yesima on comprend biso to yaki sima biso to kepe kaka to tourner to ke Tanzania to beti Tanzania to ke Mwanza to zongi Théodore Obiang matindi jet privé et biso les toyer les 29 les 30 to ke Guinée équatoriale to yaki les 3 et ka janvier mais to yaki sima bato babe ba batiki biso na mboka babosana ki muto abata mio voilà to kendeki to zongi donc est-ce que to tala ce que to ke wapi voilà et puis makambo ezali deuxième polo déjà yebi parce que to kende bazo signer bientôt la kaka ndenge to zalaka pour ça to travailler en cheval studio voyage présenter moi quelques mix na poto zongi car bongo to kumbela bongo voilà na yebi déjà sikani na royaume balandunion so ba pesa royaume en Info TV confiance et fidélité là je vois tonton Abel le formidable balobi mobali ya pembe pe ya mbinga ya yango wana zalaka mingi na kati ya groupe entre nous soko ko beta tamo loko moko balandunion so ba pesa royaume en Info TV confiance et fidélité ba sepela na minute soki bafungolaka motema ya moto mbele nafungoli hoyanga omona ndenge nazokakala papi kachunga Francis Mondobe kozanga eloko motema elingaka esalaka pasi awa onzulu singai lokolela mbable na javel orejetenga lokola océan eboya bonsoto tosha pluse nakoma kolela lela la digal vanda ya diva nalekisa makwela chance na espoir ke mosusu ekoya mikolo yango ekomi opusa na menopause elati nzoto na ngai na kati na wana dongo makambo koya na dynastie toza na accident to préféra kobukana keliwa na rara love o toswana kasi koboyana te mapasa babotama elongo na histoire à love bakabwana moto na nzela oya ye Freddy Mayele Switzerland baloba yimbwaka bakate baza na raison po elengi ye ayokaka ntango aza na mokuwa na ye pichu miezi samitiama tonton mignon oyeba naza litoi valer nanga tempa kotobola te noki nakoya kozanga koyoka je t'aime na yo ya Landry Bisidi Jean-Paul Kalema Kalebelo la mwakano Kofi Panda Freddy Kitenge Christian Lukoki Poto Serge Lukoki Mannequin d'Orléans balobi Serge Lukoki na Bobini mwana poto ya solo depuis Paris bambote no yango wana ke kozanga jamais tozokoba kaka na lisolo tolingi to beta siko de gol parce que international azaka pena mutapilipili ngan côté pilipili mungo na tiaka pena makasi to tu komona Fabregas amemba Messia bakei kuna esali ndenge esalaki eleki pe na minute yo sikoyo wata abenda ki ba musicien batamboli de gol na part na yo bino pe moi souci teke ba mema bino bangambu kuna tonene non il faut se soucier na bana sentiment bénédiction baninga te oyeli bango za ya bango biso tozela tourna biso tosa dynastie binese obima yosala makambu na mokili yo rateke de gol azo na kenanga ba wata pokuna potelo roba pona information na bisayo héritier za moko nga na vanda ni liboso avant na ba Jésus de Nion héritier za famille to kola to vanda to fande sika moko nga pona ba Jésus de Nion c'est grâce héritier donc ceux qui kobeta pa na mbele na débit mbele kala mbele na zaka déjà kuna mais na cadre robatela la famille nga na beta pa Jésus de Nion donc bazaka kuna donc aucun jour na ko envier na kekuna aucun jour na ko envier na kekuna pour héritier zaka da pene na nga donc Jésus de Nion c'est ça boulot et c'est sika na ko dan pene na nga mais héritier za famille donc tout tika famille vanda boulot pesa boulot voilà donc na quoi biso to nga pena en personne envie raté na luka na envie maison mais o elenga voilà batu ba yebi batu balanda ba yebi
bambati esilaki bambati esilaki makambo to esilaki donc mama bapantalon mona molata na olinga ngo te me na olata po ezaka yanga esilaki ezokota te makambo ezo donc makambo maison mère mama tu vas loba bongo bango mopange landaka mabe wana père na biso le roi de la forêt père na biso le roi de la forêt grand prêtre vient na biso mais na tonga na kende kuna makambo no simba sute pona nga donc esengaki nazala te pona ba musicien mususu no simbela bango to pona yonde ka pona nga esimbaki te nde yango moni nazonga na nga nazonga chez biso très à l'aise et puis sans problème nazaka na nga chez biso donc nakoluka kobandela souve bêtise te pour la deuxième fois voilà mais etikala mauvais souvenir na nga na vie la carrière musicale na nga mauvais souvenir na nga nde nalongwaka nakenda ya maison mais voilà wana mauvais souvenir na nga yanga eza souvenir ya kitoko ya ba Jésus de Nyons ba JDT Molopwe mais yanga eza mauvais souvenir voilà car ndengo beti bisola ba souvenir ni na malamu oyozu et puis au sel non combien de temps on a que musique la groupe Ferrego là nombre d'années nombre ya mbula na ponga la mona nde batutu bazoya OK ces alatenga na zala nga za les marquis des beaux garçons avant Jésus de Nyons akota quartier latin na les marquis ba musiciens les marquis na tikala ka ngamoko tout le monde bazara souté lingam na yambaki baninga tout auto mona lelo na yebi ninga bayana yebi ka makauza yaki boye Nikodema yaki boye likinga yaki boye na omona ndeto ya batutu ne bayana yebi donc voilà ndenga na zalaka bayebi te donc voilà c'est ça ndenge yo zala bayebi te mais ndenge yo zala bango bayebi bamona tene na za bango bamona ndengati bayebi Jésus de Nyons te Jésus de Nyons na poto aussi ça sens interdit nga na yina bagile mavaka la to recruter bayana ba capitaine Bokunza bazobozi propre à son âme et pas venir sur jipo nyenze na venir le coller là na coin commune ya Kin na venir Kasavu wana to no répéter wana donc batutu banoya wana bayebi donc nga na vandi na plateau na yebi chaque Christian Solo mtaya na pauvre danseuse na biso défunte danseuse na biso il est là ni Vicky Leta mtaya na soli c'est Christian Solo aza na photo comprendre donc batuni baya to yebi Giscard Bass mtaya na Vasco Mabiala comprendre comment il est Vasco Mabiala au benye tigre yala la tigre la makasi donc yo ngo devi Vasco tigre la lion tigre la lion la makasi soki mutalemba ku za tigre ndenge ni Vasco lemba oh on a moni oza mutamo ko bunda bongo ko bunda la ba biye ko bunda la mutu te ya solo wana mutako za la ventre gara ko bunda la mutu ndenge pe me rotomo bandi piken na ko lité na deku 3e 4e 5e malembi pema avenir ni babenga ni azme mati dans mambo bikei parce que babia laquelle j'ai salé en passant ndam nando boire un orchestre voilà comment dozo continuer na bisolo car ndengo lobi ba souvenir nini ya malamu ozana ngo depuis ozana ngambu ya lepad ba souvenir ya malamu nazara déjà mati de Gaulle partout na tambola mboka nyonso ba memaranga na za mupaya te sali ozala ba salanga na no liboso merci na muna wana et à part ça ba retomber na yebisu mukona peya pantalon te nazanga yango te talonga na monde akodefa basket pantalon t-shirt depuis 2006 ikatanaka contrat après concert à Bandal pour concert à Bandal na defara mbati basket eutaka Bandal na veni pika pantalon eutaka ngiringiri na bondo pa blaise nani les bras mokonzi mbati eutaka pa les bras pantalon mo soupa na munene ya noir ya tisi basket ne eutaka pa héritier mokuba na pika na Bandal na bambone wana t-shirt à prémisse na betandule bongo uti ouais mais lelo siko vi wana na tika depuis concert wana banda concert wana ti lelo mati de Gaulle ko kota na garde-robe na ye asali choix bombi abimi akei voilà bo banda bongo mati de Gaulle comme batuni waza formateur wa formanga te pour ngo yango ezo bande banda te formateur ezalaka ndenge nini ezaka te nde yo salité sozana boulot mais ko zana manquement ya ba relation les formation non de Gaulle zo muto bwaka ye bwaka muto te ala buto ko benga ete tika ina bongo azana bongo yo sola bo sola c'est ça formation les appels to travailler na studio na imba no disque eza qui na marché te na so imba na onde na imba concert mo te vocal eza le roi disque eza le roi nzembo ça bena vocal longo la combo chabo eza formation toujours apprendre lelo na koma mir na ebi de na parler tant na so imba Jésus de Nyons ya rasuta banu baxelo Aïe, tant qu'on a un bagou tabima, aïe, wana professionnel.
on comprend pour naza déjà au point mais toi là ba petit muso azalaka wana azo kende ni te kende boy sala boy de gol bo guider et sa formation oya transmettant qui biso peut transmettre on na ba o ba esika on se comprendre yango wana ebi que ya de gol aza da mur a guider bana na be de gol ngala ke na parler dans sa sport il doit travailler puis tu dois travailler de gol o sa ba ke o sa ya yo kikaka c'est bon tout ce qui a déjà que wana ba professionnel pour y mo former ba professionnel lui-même c'est un grand professionnel a former ba professionnel pénénal exactement les gars mutu mo vandi ba formateur t'es le roi de la forêt a jour ba te belé ba yebi pété ba comment ba chanteur à ma casse net ba nani wana t'es na otanga te wana na otanga te wana bangi na t'es na bangi na makambo mais na repère exemple biso pe pas na biso Nicodème ya animateur ngata on recruter na mona Nicodème ya animateur Jésus de Lyon ça y il y a des gars qui animateur animateur ça bien beau moi ça bien non bini bien yemba no yembia botikile ba foka la JDT c'était comme ça Gianni Pacha ayaki danseur les lois bimi orchestre chanteur on comprend Angelo c'est qui danseur abimi chanteur c'est ça on se comprend et le but est moi nous sommes en formation vandana na ba de gol boyo kande ba oyemba yoka ninga ndinga zoyemba yoka yeninga zoyemba azo jouer le romo boyo tanga bimi azoyemba imona tali clip il a chanté ayembiko yembi lo ka véridi vous comprenez c'est ça les gol ba kondima nyonso zondima ezaka raté pour ozana na kati ya mouvement pe bino bozala ko ba balonga ndima bango jali pasha longwati azarno que c'était non ndime point na lobby te ke batu on a lobby ozondima ke faire rigole aux la formateur na yo lelo c'est parce que ozana na kati ya mouvement po ba wana kantike ba ndé pe kondima na longwaka orchestre na tikala ko loba mambo yo lobby wana te na zonga très calme sans problème ezaki pota on se sentait que non le simbaki do sel non makimaele non mabe na kenda pena mobimba ngana kenda na chaka espinde na longa pa fe shora mbemba na ya pas Jésus de Nyos na ko zonga te excuse na ko zonga te puis na kenda libela na zala rapeka le luti le pas les pas drapeau au kende wa non yo dingina longa ndeni ozo tambola te na tambola trop te na ndoto bo vandi pe boetina de gol pe vandi pe bota la pe boena pe na champion vanda na mozo pe na bina beta pe bord na ngamu komsu kosi na ekomate wane na nzambe mtakalkilanga bisote nzambe ndeni nzambe mtakalkilanga de gol par nzambe zala par ya mutu pe zali voilà mais na bi wane zaka ya nzambe totika ya nzambe wane za futur nzambe mtayeba ngo sikoyo biso toyeba ngo te mambo to sala lobi nga na yebi ngo te nga na mona ona sali lelo mais on sala lobi nzamba yebi mais lo nyonso ba préparer quand on demande à mutacha musicien tout mais nga na senga kana za lokwa vina so Carlito ayi modèle na mbo aza modèle na mboko masala orchestre te on comprend ceux qui n'ont pas de disque vina so Carlito yemba ba disque Jésus de Nyos ça na label na ko yemba disque na label à Jésus de Nyos et ça possible avec le temps et que ça m'a mais tous à la précédé patient que je suis avec le temps OK na koyemba disque pour musique et kendaka na ngote vena so waze kwa yembi na kitata abeti ba disque na kitata comme leader na kitata tant on a zemba waze kwa mission te oui ouais azotekela ba papa mba nzembo mais oui Ami somna manaka yawe comment moselu j'ai appris par cœur la souffrance pour ya bato ya se wapi libongo un jour na komisa yanga susinzo lele wana otekela ba vena so Koffi Olomide otekela ba papa mba nzembo mais lelo c'est un grand leader yemo lo bango na yesima ya Jésus de Nyos na yesima ya héritier Watanabe on se comprendre et pour ninga ITP na za la leader na kitata malin patient mais recommande à leader bon to lobby te kende leader na sala que Rosala leader na botata donc à l'avenir OK na avenir leadership ne na zabo je suis un leader tant na télé na plateau bona oyemba na oloba avec plusieurs responsabilités leader tant déjà to se déplacer to yoko mais ça a plusieurs responsabilités na zanango on a zo solo là mais et lobby kaka tenga fona zana batu na sima bana batu to komi ko sala orchestre bana batu ezalaka te bana ba uti ndako na banga ye afuti aye makolo a répéter zongi makolo on est temps de souffrance on nga na moni na linga baninga ba monango na ko lingo monango te donc on préférer nazalaka pas Jésus de Nyos musicien soki Jésus de Nyos le lobi ke na label nanga na ligne de gol sala disque à 10 titres na sala disque à 10 titres na label à Jésus de Nyos et soki ba ko accompagner nga
ba accompagner nga la baninga nga o bazana wana mouvement soki na moni ke baninga nga ba étape surtout na voyage à Kenya nga na voyage mon ke beta na Angola non na ko luka baya ya mungu na quartier bazo accompagner nga qui ça c'est bourré de talent bazana mboko o batondi mais na ko souhaiter ngote za la siko ezala trop toté otozana posa mbongo tozwa tozala capable na na fandi bo mati de gol wana nde boye bo sepeli vous comprenez yango to na ngo posa mais na ta o loko kokisami to ko forcer na nature te loko kokisami te tozela temps na temps nzambe na ebili na tambusa makamna. Merci beaucoup de Gol Balobi tozela temps na temps nzambe yemoko ayebi ndenge akomisaka makambu na ye. Merci beaucoup de Gol tozo continuer na lisolo aux nominations ya maître Gims na Dadju comme ambassadeur ya Rumba ba pesi bango ba passeport diplomatique analyse ne cause la ndenge ni sur sujet wana toyoka ko le padre ndenzamba Rumba le padre pourquoi pas te ba pesa ki le padre ba kena bango pesa ngo maître Gims na Dadju omoni ba congolais bazwa message mabe Félix choisir ko biazo bon samboka pomboka ba boma kala c'est kufa ba memi ngo mabe balobi ke ambassadeur à musique congolaise bango babi ke ya rumba musique congolaise oui c'est la rumba mais rumba kaka tende za musique tozana gezma o tabetaka ba R&B wana aza congolais abetaka musique wana inosa betaka afro congo aza congolais eza rumba te plus ba nino banani ce sont des congolais non hein sikoyo to babi musique congolaise en général Jésus de Dieu auto ko parrainer hein na rumba jungle to betaki devant UNESCO ma parrainer qui Jésus de Nyons comme père de la rumba ko ba vie bazate musique congolaise et comme patrimoine national ya Congo mutai aprestaki ki biso to betaki na ngongo na zongo na rumba jungle Jésus de Nyons mutai mbonta betaki ali balobi Gims ambassadeur à musique congolaise. Donc, bisonne son musique Gims abetaka R&B. Bisonne son to betaka musique. Tozana 7 notes, nous sommes des musiciens congolais. OK. Tozana 7 notes de musique. Donc c'est la musique pas la rumba. Babi qui est ambassadeur où est le mal. Et si on est sali bato. Voilà, donc c'est que les balingi ba pe sa patrimoine na ba pe sango aigle. Ndenge na bango na balinga ba ezala ye, bango balinga bongo. Yozo ni suna solo aigle so. Kasi po bien bolingi te Gims azwa. Na kafu bino bokela bino. Bino botika ko beta ramte asengite. Tala ko beta na kaf. Asengite parce que ba fili ba yembaka nzembo kaf. Oya kano ba yembaka na Gabon, kan Gabon. Total Gabon. Wana ba bengi oyembi nzembo kan. Botika ko luka makamna aigle. Bengo prester. Oye ko sala playback. Et puis mboka bato otseke ba yombo bazwa coupe te balongo. Ba te ba bango yombo ti. Oh, aigle lobiango lobina beti. Cameroun ba siliki na makambo yo. Ya solo wana. Ah. Ba raté 3 penalty ba tshela. Jalousie te lora ba benga bino te bo. Ba jalousie. Biso ya Cameroun balinga biso to na Cameroun. J'ai beaucoup de Camerounais lobby na studio ba sangana ça les padres. C'est la bonne vidéo ya mérite ya coupe ya chance a souhaité bonne chance pour la Cannes. Hein? Donc comment sous parce que on a tout dit juste la question que to beta lisolo ndenge ni nomination masolo à maître Gims mais yo sikoyo memi biso kena biso tyo zonga na aigle la bonne que bino bolinga mingo beta mais aigle ça longo de na niveau beta na bino aigle comment beta na inosbi bango la bango bataba vu ba beta masolo musique ba vi bo ba beta ba mbau ndeni mbau sunde bato ba beta ba vi wana fu ba ya ka pe ko tondisa ba sala ba kemisi ko ba kena ndeni moi que bino na moni on siko que bino pena ndebo tchaka aigle kama kasi parce que c'est ko tchaba bango kate mo siko yo zongi sili na mona mise na bango moko boye afutela na mombele alega na TV ba legi ba mise tout ya faire na standing alegi ba mise nyo so faire na koyemba abi mati de gol atata na chemise à $10 te kenzo ya ye OK kenzo na lati ya ye ndena na Rico Coveri na makolo ya ye yenda pienga ngo pona za mobimba kenzo ndena zawa kenzo za ba gifra bango ya nsafunga nite ya bazara na bango tene s'il vous plaît na lunette à quartier eza ba manette za bango nsafunga nito ba mama ba garçon ba tambo bango lo ba 5 glace ba teka boy 3000 francs o lunette ngote to yine na RTG jour akufi mutuka kala bokenda ka poto me bozo soma mituka kala ngala ke poto na mutuka kala eza désolé hein
donc faut bazomba bakara sika batika bakara kala ngai naza na kisasa nazozwa voiture ya sika bango bazozala bautaka po bayaka na bakara kala faut la sans plaque autant mon voiture yo moko sombi plaque na yo tie donc plaque wana yo mto somba na décharge wana kombo na mo na tendo somba carte vraiment bo faut pas changer carte ce carte rose bani faut que ne opesa sous combien sous kuna na district et na police routière ça raté faut ma mtu ara yo moko bandi pena ke ya yo soko lingo teka yo ndo tekeli mutaki ende sa mambo voilà. Balobi Jeannette Rey Badi Banga depuis Paris, la fille qui dérange. Balobi Pena Jeannette Rey Badi Banga, la fille qui dérange. Tonton Roméo Mwamba, le roi lion. Balobi Mobali Yataï, yenda au salle internationale à Mabé. Alors bête sanga mikolo ba combinaison moro don nae bato so non surandengeni. Na bi ke nanina mekato to zo ngira susu moi sujet na biso yo zo ngo ya kana makamba aigle. Zo ngo zo kana makamba aigle. Atanga so na kimi na ngabi. Batunde bazo lingande ba pesa ngo ndeke. Malgré ndeke. Ye moko ndeke kende ko mema bango lokwa chauffeur. Moni ke bino pe bino moko bo place ka aigle place on passe pour che bino. Limbisi. Te bango de bago mutema passe. Oh, bango bo kamta passe. Nga nazo biso bango bazo gavango me bagenda ko yamba Gibbs. Oh. Bazaki chauffeur na ye ba ine tina présente batika libanda na car. Oh. Yenta ki chauffeur jour. Oh, wana na zaki. Ndeke. Yenta ki chauffeur jour wana ake uzwe na aéroport aye. Batika libanda. Mutazo teka image bisika nyonso bon. Plus au beta bon. Ya beta bon Jésus de Nias beta. Ate na beta blanc. Tu na you trust to gagner na you. Et ya blo ya bord wana you trust to gagner. On a pena to blague à part. Parce que la banque nzembo na sala 1 an, tout ça 1 an to gina to gina 1 an ndam. 1 500 000. Jésus de Nias c'est ka soki 3 mois pas mal you trust ça na 2 millions. Ya wana aigle. Jésus de Nias moto yambo abanda musique liboso na bango. Ayebana libo abeta na wera na jibe podium moko. Abeta na wera na jibe podium moko. Azala podium moko na ba Blaise Boula jaloux. OK. Vous comprenez? Comment nous sommes aussi arrivés à la fin de cette les rois de la foi ben bango sommes tantôt boudé Jésus de Niance boutchara cache-nez. OK. Po ba Blaise Boula ba jaloux manda chante jaloux ba gelia mbonga defao. Zo biloko na nyonso. Nous avons un problème na manda chante, on a un problème na. Oui, oui. Oui, ngalinga ba jalouté, ngalinga ba beta musique ya transparence. On a quelques minutes na joie. Ba beta musique ya transparence. Moni so beta musique motema mabe eza bien té. Ngani na boso na moni chanteur aye mouvement, nazara na plaisir. Bon aye mouvement. Na sepela na bien na ngina travailler. Faut garçon na zala ponga na travailler. Tant que ya zate ngana travailler té, na devant pe carrière na ngana zo sala bo. OK, so na travailler na zabo, so petit moyen na kislelo. Tant na yo kaye, mo te a inspirer nga. Ngana za tant sur na kikala na ka ready. En français ba tamando do landela ngo bon, bino pe vient bino pe français on pe za tout mo comprendre. Jésus ni yo ka Jésus ni sa sala ba ngambande ngwana. Balobi no za incorruptible yo komi yo nga ba corrompre nga o wano finga mo. Balobi no bien yo fâché. Na français balobi no bien